nde elengi aveni ya vi na ngai oyaki lokola porte bonheur oye nde kolongola nga na condamnation ya le passé na ngai. Ne pense plus aux événements passés et ne considère plus ce qui est ancien. Je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Je mettrai le chemin dans le désert, et les fleuves dans la solitude. Pesa kode secret na yo na Yesu eh, eh, eh. Anavigue na motema na yo oh, oh. Alongola ba question esika ezwami na motema na yo ndeko na ngai luka kimia na motema. L'initiateur c'était yo Nzinga akanga masolo la chaîne par excellence. Eye nini eye Bana Angola, Gemidol TV. Eza na ba émission ya makasi, ba théâtre ya makasi. Lelo lelo libeba e lelo lelo libeba. Oyo aya kotekela ke bilamba babetaka lisolo ya mobali na ye. Fille wana nde moto akoma mokolo mobali lelo. Fille wana lelo moto akoma kokeba Chine, Dubai. Fille wana moto asala mobali marque déposée bilobela balaka na na mutu oyo alatisa nga na civil ayaka mpo asakanela nga. Akenda Italie, abenga na appel video ndenge bango baza so boya Kinshasa préparer biso 7 basi oyo obima na bango. Abali 5 femmes na RDC. Abi na nga aza divorcé. Ntango nga nakoti na telefone na manyola, nake mona masolo ya mwasi, nzoka ezalaki telefone ya mwasi na ye, atindelaki leki na mwasi. Bino nde oyo boyaka kolinga ba journaliste, boyaka déjà na esprit que fille andumba. Na nasambwisi mamilela. Yo lingana na temuka, abilanga ba boss na bango. Ndenge na ye awa, nayebi moto akobala nga te. Eza na ba temps mosusu na ba âge mosusu tokoma pe na ba 4 mibali. Biso nyonso tokoma ba professionnel, biso nyonso tokoma ba lokuta. Lelo ba chroniqueuse basambwe. Okendaka epai ya ba chronifuati to okendaka epai ba chroniqueuse to okendaka epai ba influenceuse, okendaka epai ba nani? Na tie mo eloko boye nakotisi yo epeze te, naleki na télévision. Ah, Congo. Mon Dieu, pitié de moi. Dans ta beauté, selon ta grande miséricorde, efface mes transitions. Lave-moi complètement de mon iniquité. Purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transitions et mon péché constamment devant moi. Je péchais contre toi. Yesu yo nde elengi aveni ya vi na ngai, oyaki lokola porte bonheur, oye nde kolongola nga na condamnation ya le passé na ngai. Ne pense plus aux événements passés et ne considère plus ce qui est ancien. Je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Je mettrai le chemin dans le désert et les fleuves dans la solitude. Pesa kode secret na yo na Yesu eh, eh, eh. Anavigue na motema na yo oh, oh. Alongola ba question esika ezwami na motema na yo ndeko na ngai luka kimia na motema oh, ndeko na ngai oh. Luka kimia na motema ndeko na ngai. Balobi wana topensaka toujours na notre légende, son âme, la sœur Marie Misamu. À chaque fois je chante, à chaque fois je l'écoute, je les sens toujours. Kande balobaka, l'artiste ne meurt jamais, artiste ne meurt jamais. Et la sœur Marie, elle est toujours belle et bien vivante par ba œuvres na ye oyo asala kaka ndenge papa chéri alobaki, eh, asala ba champagne, ba chef d'œuvre. Et asala yango lokola la sœur Marie Misamu. Et yango ndango na bando lokola bando benga Misamu parce que répertoire wana esala nga bien. Et nakumisa lisu nzambe na nga komona yo olamuki na tongo, okomi na pokwa, okomi su na tongo ya lelo. Ezaka vraiment sujet na nga okumisa nzambe, ofongoli télévision, outa musala, ovando bite na tala na Gemidor TV. Ezala sujet na nga okumisa nzambe, na vandi na moni papa na nga de nzinga, molongani ya papa na biso, mama na biso. Bita abengi biso tozosola na kati ya Gemidor nakumisa Nzambe komona ekipe mobimba ya Gemidor komona ba Mulumba komona papa Regan komona babela komona ekipe mobimba ya Gemidor komona ba papa Gila esalaka ngai bien koyoka temuka tosololi oza bien et tout namoni ba don bato nyonso wana vraiment esalaka ngai bien ata namoni te nayoki namoni mwa texto na yo ezalaka vraiment sujet na ngai ya kokumisa Nzambe komona wana komona oyo balobi mwasi oyo aswana na kanda mama na Florence apesi bino bambote ebele bisika ezwami biso bandeko ya tosolola yango na mamour lelo mamour ayeli biso nini na mokolo na lelo lisolo oyo eza lisolo moko ya pasi mais naza mpe na mwa mituna bato bapesi sikoyo naloba lisolo natuna nazongisa question bandeko bapesi nga balobi mamour mosusu kokima question na biso yo ozalaka kaka boye ah! noyeba te naloba lisolo to nakende na mituna bon nazala nao na mituna namoni mituna eza vraiment bien parce que ntango na natelemi eza lokola babeti nga moko eloko na nga soki nangi nalongola yango te nalongola yango te fo na répondre na répondre bango mpo esala bien tosolola yango na mamuro lobi ezalaki benda bika ezalaki na bapele ezoleka momomo na kuna priere no te mamu fo répondre biso parce que yo mpe ozo faire partie vraiment bandeko babengaki nga nzambe alola apambola bino boza bien et tout malgré bosekisi nga malgré bolobaki bokoloba mais nandimaki vraiment nyonso parce que manager na nga Justin Bula parlement européen alobaka na nga mamuro nyonso boloba na yo esalo pasi te esaloka esengo epesa elengi manager le 2 avril c'est mon anniversaire vraiment bandeko ya mamour bato batuni nga boye mamour na biso bamosusu yo mpe bachar internet na biso nde bokolanda biso bagemilove tv nde bolanda biso bagemilove peut-être bino mpe bozala na question bolingi botuna nga maintenant botuni nga te naye kaka nango mbala moko babi na nga be mamour bino bafille ya télévision boa bandumba mamour bino bafille ya télévision euh, bobalaka te bino bafille ya télévision euh, bamatérialiste bino bafille ya télévision vraiment nazwaki baquestion ebele nayebi ku te batv yango mpe moyen nasigne na cité bakombo nango awa eza te parce que nazwaki vraiment baappel oyo ezalaki ya batélévision ezalaki bato bazosala ngai émission en ligne je ne savais pas et puis babriskaki nga vraiment e na remerciaki nzambe parce que bakutanaki mpe na oyo mpe faye bakutana yango epa na nga yango naye tosola na mokolo ya lelo mama nini ntango abotaka mwana ye na libumu amemi ye nef mwa bi mwana oyo abimi mpo asala kindumba mama wana aza te nayebi kaka eza na bamama oyo ntango aboti asalaka baceremonie ya maloba parce que même la bible nous dit pouvoir ya vie na ya mort eza awa au bout de notre langue oui là je sais okoki koloba okoki kosala okosala okosala et puis lelo baponela biso mosala te mosala na yo eza passion na yo eza eloko okanisa kosala eza misusu na okei kuna te eza bamonde yango te atangi classe moko asepelaki akoma ntel asala boye akende boye misusu mpe baproposaki ye ndenge euh, papa na biso jb mpiana oyo tozo continuer toujours kopresente bacondoléance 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 epai na ye mais eloko moko nayebi kaka parce que euh, alobi eloko moko ezalaka important alobi euh, on ne fait pas la fête lorsque ça brille chez les voisins donc aloba babiloko moko boye oyo eza lelo oyo tozomona lelo donc euh, naseki so question bamoponi olobela mambo te te nalobela yango na mpena mutu nalobela yango mais toyebi mpo ani tolobaka te mais tolobaka yango donc nayebi yango mpe malamu na mpe na kati nango donc euh, nde ye moko aloba e lelo ezokomela ye tomonaki lelo bamusicien tomoni bamusicien na ye bazokufa tomoni bamusicien bazokufa même dans la famille oyebi ezalaka eloko moko tokoli ensemble tokoli ebele biso nyonso tokufa te epesaka mpasi ntango bokomi ba 50 60 omona misu bokomokufa bokomolanda na mipiko ngai namona bafamille ya bongo yaya akufi leki akufi balandani mipiku donc age epusani bake nango mipiku donc ezalaka mpe bongo na musique oui lelo tolobaka ke non nde bato mosusu baoloba ezali titanic euh, contrat jube asignaki na titanic titanic ezindaki yango wana omoni titanic ekomi kozinda non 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 eza juste eza temps yango marie misamu alobi eza vale ya periode eza periode moto nyonso to alekaka nango david aloba yango ti alobi même si je marche Dans la vallée de l'ombre de la mort, na obanga te. Eza lokola JB na minute oyo, boko soutenir ye. Eloko bino bokoloba na ba télévision na minute oyo, eza ko critiquer te, eza kopesa ye makasi parce que aoleka na makambo moko boye peut-être ayebi te. Même si pe ezalaki que non, oh, ba contrat ndenge tolobaka, po tolobaka bongo. Soki pe ezalaki bongo, ke yango esalaki pe amata, azala na succès, azala ndenge ezalaki. Sikoyo ntango akomi kobuka mbuma nango, ya ye ezalaka esengo te, esalaka mpasi na motema. Vraiment, bandeko na ngai, surtout biso ba Congolais, soki tomoni mpasi moko ezwi, na comprenaka eloko te. Soki tomoni mpasi ekomeli mutu, tolingaka toujours tobakisela esu pilipili likolo ya mpasi. Vraiment esalaka nga mpasi. Yango omoni nga ba analyse mosusu nasala yango te, bandeko na nga. Nayebi ke bosenga nga, maman, tu parles bien, il faut olobaka pe ba analyse wana esalaka biso bien. Nalinga vraiment koloba te, surtout ba makambo ya bongo. Boyebi nasala analyse ya Nana Ketchup na mwasi ya Fally mosusu na Poto, Barcelone je crois. Tosala ba analyse wana et tomona makambo epesa ba retour, tomona ba biloko esalama boye, ba monseigneur Alino Moki ekomaki mamo petit na nga nga te. Awa eza likambo ya sagesse na intelligence oyo Nzambe apesa na Salomon, il faut esala. Tosolola yango na Mamour. Eza émission oyo soki oye, il faut se préparer. Parce que tant ozoya okuta Mamour aza, tosali tosololi yango. Ba chroniqueuse, oui. Tango tokotaka ba classe, neti nga non présentement nazala animatrice culturelle parce que je suis passée à l'INA, j'ai fait l'animation culturelle à l'INA. Toi na bande on a biso ba merveille mieze, bango baleki na ba ifasik, batanya, bani bekiri na biso ba ba ki ifasik biso kebo tokutana. Tosala eloko moko lelo epesi biso nyonso tosangana tosala eloko moko. Problème eza éducation ya famille ya moko na moko. Et puis eloko na oloba lelo, bofongola matoyi pe mitema na bino boyokanga malamu. Tango mwana abotama, ana obanda ya likambo kobotama parce que nga naloba bongo. Il y a des paroles prononcées faut bima na mwana. Ba parents oyo bana bazemi botala émission bolandanga. Il y a na ba paroles oyo il faut lobela mwana na yo. Neti eza na basi mosusu, hein. Mama ne pese batuni aloba ne pe eloko te. Mwana mipepe nyonso azwaka libanda ekotaka na nzoto. Nga so otuni mama na nga. Depuis na botami ti nakoli nayebi maquillage te. Mais nakendaki ko se maquiller na université. Tango nakomi na université, mama pena amoni nga ko, oh, à partir ba GD wana, amoni pe mwana ko, eh, akomo tia pe mwa bâton, nakomo luka pe nayekola crayon. Mais so tali nga bien, omona ke maman akoka yango te. Ti nakoli, pourquoi? Parce que nabimi na mama moko, biloko wana epa na biso ezalaki epa na ye nanu te. Azalaki na ye naturel. Tango tokoti na mosala na biso eza passion na nga. Na se retrouver na Angola, bando benga la Canadienne sexy nyata kanse. Na na Canada te. Na koti na ke mosala na nga na ke otanga classe na nga. Boyebaka ngo balobi boye. Soki na ndako mwana bebi te, mwana ko beba na école, mwana ko beba na église. Po ba mentionner place mo moto ako beba te. Eza na mateya mosusu pe moto ayoki yango et détruit vie na ye. Bandeko ya Mamour, mosala tosalaka eya mosala lokola mosala nyonso. Eya mosala oyo efutaka biso. Soki mosala efutaka biso te, na oya nanga te nafanda be mpo nalobaka kaka. Eya mosala facile te. Tozwaka ba tentation ya ndenge na ndenge. E dépendre pe na éducation ya mutu, e dépendre pe na vision ya mutu, e dépendre na eloko mutu alinga sala na vie na ye. Ya na mwasi mosusu na vie na ye, ayokaka moninga abali libala na ekufi. Maman alobi, eh, ba mabala yango mpenza, eh. Naki osali na libala nga. Est-ce que ye nde mutu libala na ekufi? Akotisi eloko mona mutu na ye. Bomoni nzembo na bandi nango oyo titre nango kombo nango eza le passé. Eza ya Sœur Marie Misamu. Soki oyoki nzembo oyo elobela pe makambo nga na olobela. Babengaka nga machanga, babengaka nga monimambu, bamona babengaka nga soki nani na vie na nga. E nga moko nakotisi yango na kati ya mutu na nga na bando tambola yango na menti na nga. Journaliste, deuxième puissance na monde. Aza ndumba, aza eloko te, aza eloko ya salite. Non. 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 Bo se tromper. Le problème ane oyo toza nango na minute oyo eza nini? Monde ekomi kotambela, ekomi kotambola nde ba kinois balobaka na vitesse ya virage ya gora virage ndenge ba kinois balobaka. Bêtise ekomi odomine malamu. Moto wana maîtrise te osede. Bêtise ekomi odomine malamu. Moi je viens pour travailler. Naza mwasi ti. Tant mpe tolongwa na ndako na biso, toyebaka sala. Est-ce que naoyebaka na nzela na nga kolongwa golf ti nakoma palanka ba draguer nga na combien de personnes? Personne. Mais quand on prie Dieu, ozoyebisa Nzambe ke donne-moi le pain de ce jour, yango naolela ba pasteur. Parce que bato mosusu bayebaka le pain de ce jour wana eyaka lipo biso bapesa biso tolia mpo lelo naliaki fufu naliaki boye. Il y a beaucoup de choses na kati ya prière à notre Père. C'est pour cela que moi je prie nalingaka notre Père. Même si je n'ai rien à parler, faut nakende na notre Père. Parce que eza makambo ebele. Natie parfum na nga. Nayebi te na kimbangu nakutana nani. Est-ce que ntango nga na otambola ba papa na biso akala baloba elongi ya mwasi nini ekomama oyo aza occupé de Pepe Kale si je me trompe pas. Mwasi moko te na mokili atambolaka na nzela bakoma na elongi na ye aza occupé. Soki na mipesi ezali motema na nga yango nalinga, ah, nalinga ba nzembo wana. Soki ba chrétien bakenda bo yaya pengwe na pengwe na nini? Po eza leçon. Yango na ozela ba pasteur baya tosolola yango. Eza leçon. Eloko wana loba. Mwasi moko te na mokili. Nga ntango na ye émission na nga, nga na ye te mpona séduire ni patron, ni nani, ni ba collègue na nga mosala, ni na ye boulot na nga. Nga na ye na ba charme na nga, na ye na mosala na nga na Gemidor, yo omona nga, otala nga. Osepeli na charme na nga, osali mabe te. O approcher nga, soki nga, ezo, eza siko nga. Soki ngai, na éducation na nga, na makambo na nga na nango, namoni ke on a na relation moko eza sérieux. Bandeko na nga, tozala vraiment attentif na maman Amour aloba. Na na relation moko eza sérieux. Na na mutu moko na vivre na bien. Na na garçon moko to partager na biso vie na biso dans le bien. Mais nakutani mpe na mutu moko boye. Nalobaki nazokipe to naloba te. Bato batangi mingi bayesi so mpe toute vérité n'est pas bonne à Dieu. Surtout na kati ya ba mosala oyo biso toza nango. Eya mosala moko toza exposé. Gemidor nayebi te eleka na, eleka na, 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 nayebi te, po déjà, déjà, eza déjà libanda ya Afrique. Siko nde eza libanda déjà Afrique boye, nayebi ke eleka na wana poto bato baotala nga. Moto mosusu awuti mosala neti eza lelo week-end boye, akovanda otala Gemidor. Ye akosepela na nga, apropose nga na mwana nkasi na ye, asali bo, asali bo. Tokutanaka na ba risque ebele na mosala oyo tosalaka. Ebele bazwi maladi na mosala oyo tosala. Quant à toi, oye na mosala na yo, oyeli biso nini na TV? Oye kosala vie? Yango eloko na bana ene ebandeli ke mutu na mutu ayebi eloko alingaka na vie na ye. Eza na mwasi mosusu na vie na bangai fo na bala. Vie na ngai eza libala. Omoni baso balingaka libala. Omona se comportaka na façon moko boye, même si na banzala ne na ba passe na ba difficulté, omona babengaka ba mobola teti. Alingaka ne ba blague te. Alingaka ne buzoba te. Mais eza pe na mwasi mosusu aye TV. Surtout bandeko na biso mingi batangi na bango nini na ba ifasiki, nini na ba nini, asali pe formation te. Asali eloko moko te, aye ne ka TV na longoli lunette. Aye pe a TV, abi nga na ye pe a TV. Abwaka kabelo na ye, ayeba na 5 vieux na ye mona poto, mutu mwa asali chaîne na ye, a proposer ka petit nango lobaka bien, leka na TV ozwa makambo. Yo yebisa mutu abonga yo osali na TV. Babengaki aye ozwa makambo ti. Aye ozwa makambo. Tango bino bozobenga biso ba journaliste, ba chroniqueuse, lelo bobengi biso ba ndumba. C'est que yo oza ndumba. Oyebi osala nini na vie na nga? Relation ye na vie na nga Mamour esimbi te. Nga nayebaka eloko moko ekomela nga déjà, nayebaka ke napesi mbote papa Kilame homme plus na kati ya Hollande. Bato ba, ba Basisela nga likambo oyo mon vieux Babi Azone, grand sapeur na kati ya Espagne. Mutu moto oyo nabandi mosala abandi obenga nga. Papa nabenga nga binela nga mutakala. Azwi numero na nga na chaîne. Aobi soki abengi bwa abandi obina nga mutakala na bloquer. Abengi bando obina nga mutakala a change ata 5. Nayebi te nasalaka naye moseni likambo wana na obeta lisolo bato ya poto mutu basilisela nga yango nga oh mais je ne comprends pas. Mutu oyo nazo comprendre na ngai ye te. Azolakisela nga mutakala ya nini? Soki nga mpe napesaki ye chance tolingaki tosala nini? Tokontinue na buzoba oyo amemeli nga. TV eza na buzoba. Mais biso toyaka koluka lar, toyaka cop, botya yango na mutu na bino. Biso toyaka cop na biso. À part non papa de nzinga futa nga, yo mutu otala nga, obenga nga, ocontacte nga, oza na fête na yo, na animelo fête, wana eloko moko boye, nga na ye cop na nga. Papa de nzinga naza na Gemidor. Mais à part Gemidor, Gemidor il faut botela nga ba branche ebele. Na otikala kaka na Gemidor te. Gemidor pe kopesa nga libala awa. Toyaka cop po biso toza na monde oyo eza digital numérique. Tomonana partout. Na ye boulot. Mais tango ye boulot, wana esprit nini? Ya mbwa to ya bomoto? Esprit ya mbwa, esprit ya kolokota ndenge eloba papa na biso Felix Wazekwa moko ya bongo. Basi oyo bazalaka babengi ye nde nini? Naza boye, nga na nga mobali te, nga na nga boto. Oyebi esprit mutu oyo ayeli epa na yo te. Lelo tofingami ba chroniqueuse parce que to mérité yango. Soki ba chroniqueuse ba 110 000 na Congo, 79 virgule quelque chose mutu bafingisi bango nyonso. Surtout bandeko na biso bayebana. Nasepelaka na grande sœur moko Ariette Kajinga. Ba sœur na biso basali na bango ba boulot, ba lie pe ba mbongo. Sœur na nga tango libala ye abali. Yaya, TV obima na miso ya bato. Tu parles bien. Mais vie na yo ya télévision, est-ce que eza même vie na yo ya Kishinga? Kishinga moto mosusu eh. Nga na bato bakuta na yo olinga nga na bando génisse. Na pesi ye ba puissant. Alia poids. Tonton Aline Moki ayi banda oloba. Papa ya papa na nga moko nde navandi boye Guy wa Nzambi na kati ya Hollande. Combien de personnes ba contacta papa na nga? Papa alobi botika na bino. Ya yembaka nzemba oza mo sanctuaire botika na bino wana te. Oh abi wana te tika. Papa ye moko abeteli nga lisolo papa yoka ba papa na biso tokomaka ba master tokoli déjà papa ko serrer serrer biso te papa abetela nga lisolo. Boule na ye nango na Gemidor bandeko bopoze nga question na répondre bino lobi na ba chaîne na bino nyonso tout. Toyaka mosala. Toyaka kindumba te. Mais nde na ye boulot na nga, boulot na nga ekopesa nga mobali, boulot na nga ekopesa nga ndaku, boulot na nga ekopesa nga voiture. Parce que Bible elobi l'ouvrier mérite son salaire. Je viens travailler. Mayele na nga ekoki osala pe ke oh papa de ondinga mwana mwasi wana aza nani aza bato wana eloko moko boye tobenge no toke akende eloko moko boye nokokende na conférence de presse moko tosali na pose baquestion na ngai esepelisi moto wana azwi mbongo na nga est ce que mbongo nyonso ezalaka na mosala oyo tosalaka ezaka ya kindumba tokomaka na 2 3 4 mibali comment na na vision moko boye nalingi nasala po toyebi ke mibali yango bayelaka biso kaka bétise ebele. Nga mwasi toyokana te, nabala mwasi moko ya mabe, nazo divorce, nazosala boye rythme moko, miziki moko. Peut-être moto wana ye na boulot na bi ah, boulot nde na ekofutela nga palais. Moto moko abengi yo, moto mosusu abengi yo, moto mosusu abengi. Nga ntango na recevoir yo nalingi ozalaka pire vie na nga. Yo oboyi ki pire vie. Yo olingi okoma kaka chéri na nga. Biso pe ba journaliste totambolaka na biso na toute vérité n'est pas bonne à dire tant que nalati alliance te. Nakoma mobali na nga. Po mondo tosalaka oyo nakosambwisa pe mobali na nga. Ezala biso ezala bato ya ba théâtre. Nakosambwisa pe mobali na nga. Na félicita bandeko na nga théâtre Nzambe apambola bango. Tango bakomo critiquer biso babi bata ba théâtre ya Congo babalaka te te bazali na mibali. Mais peut-être baaventurier moto baoya liboso. Aventurier aye, apesi ye motema, balingani, balingani. Na nsima nango oyebi ntango tolinganaka, ngai alingi oyo olingi ngai, yo otindela mwa 100 euro, omona nga te, okoyebisa ngo mama nangi namona nzoto na yo. Nga mbala mosusu kaka na ndenge ya normal ya bolingo osolola ngo, mpo ngai aloba émission eza ya mikolo. Nayebi baomona ata mwa ngai nini mpo omona mwa petite yango bosolola ne emotive opesa ata mwa 100 wana esu mwa 200 double. Yo ozwi nidité na ngai, olobi obomba yango lokola piège mpo opublie ngai yango. Nzambe ya malamu, ngai naloba yango, motu to ayaka na mokili mpo asala motu mabe, Nzambe fo alongola yango. Banda toloba likambo ya marke 666 ti lelo mpe toomona te mokili ekete ekeka boye nde Nzambe aotinda yango. Mpe mokolo mosusu mpe toomona ebimi bawa ya Nzambe mpe bakufi na bango avant. Bao bakotikala bazwi yango, bazwi yango. Naloba eloko oyo boyebi, bandaka makambo ya motakala ebima ya kosambwisa basi, bokomprendre teke basi bakoma na succès, basambwisi ozwi libala. Oh, mais comment yo basambwisa obimi motakala ozwa libala nsima no? Basambwisi yo mpena na mutakala, mutakala ebimi na internet, mais mutakala wana olie boma yo, yo mutu basambwisi, okoma obombana, okoma ofinika foulard na mutu, bato nyonso bakomona boye, okoma obombana. Mokomprendre te mutakala wana eke ebimiselo bénédiction. Yango moto asalisaka nga baje o mamu na osalelo live, naloba yaka na osa kupa bien na mutu, salelanga live, nga mpe na omatelo live. Peut-être eza jour succès na nga, mokili elingi eyeba nga, edécouvrir ki ye mamu. Oyebi yango te parce que Bible elobi na nga les voies de Dieu sont insondables. Banzela aleka po apambola nga, yo oyebi te. Peut-être nga apambola nga na kosambwisa, olingi osambwisa nga siko lokola babengi yango kosambwisa. Tokóma na makambo wana mokolo mosusu. Moto mosusu okanisi ke nasambwisi mobali moko, nasambwisi mwasi moko boye mpo nakende. Ngai nayeba eza na basi na ndako ya libala, akende otonga mobali ne pa moto. Mobali na ngai longola nie te, olimbisanga, excuse na terme. Mobali na nga makolo salite, mobali na nga alalaka boye, mobali na nga avandaka, mobali na nga, mobali na nga solo, mobali na mapeka solo. Fille oyo aya kotekela ke bilamba, babetaka lisolo ya mobali na ye. Fille wana nde moto akoma mokolo mobali lelo. Fille wana lelo moto akoma kokeba Chine, Dubai. Fille wana moto asala mobali marque déposée. Bilobela, bilobaloba na bino yango omoni lelo biso bachroniqueuse tobima ba moins sérieuse. Yo bimi nanga eza secret biso mibale, oke obetela yango intel bafaux petit mo bapetit. Ntango nakende akini nga naa na mutu mpo nga nabala, nabalaka naa na mutu oyo alatisa nga na civile, ayaka mpo asakanela nga aa na France. Napesi ye mbote, asakana na presque bafille ebele ya banda oyo nga nakutaki. Nga nauti Lwanda, bayebisi eke moko awuti Lwanda ye libala. Natambola na Samsung, nasala nango eza ya ye madame na ye, parce que nga alinga vérité. Nga alobaka na vie na nga, natiaka baexemple bato, na opesi exemple na nga ezala mobali na vivre rene, soki azali ayebi ke mamo alobaka vérité. Naa na Samsung na ye, aya drague bato bachaine na drague te. Nga na ye mama na ngai ayebisi nga, abi natuni na biso koyeba motu mo boyeboyeboye amesien na yaka awa, apesaka bato bambongo, abi motu wana yaya auti opotanisa nani na nani ti mama leki kutu na nani bapotani abi o asalaka bongo ye ah esi nango. Parce que mama ya biso mpe omoni mama nini kama ona oloba mama nyonso ayebi mwana oyo abota, abotaka nga moko mwana mwasi, mais ayebi nga nde naza, ayebani na ye ke non, j'ai confiance nga biso ava pomea te. Yaya eh, mamu na oya kini nga bia neza boye kutu yelanga boye, yelanga boye mamu eh, yelanga boye, yelanga boye, yelanga boye. Ayeta na oloba no vérité, chaussure, ceinture, veste, akenda Italie, abenga na appel vidéo ndenge bango baza so boya Kinshasa, préparer biso sept basi oyo obima na bango, boprépara bongo ti ayebi ke no bajournaliste oyo naotanda bango, naotanda bango, epuis bayokana da na poto eh. Ayebisi bamasa nde eza boye, naoyelo naoyelo nani image ya mamour, naoyelo image ya boye, naoyelo image ya boye, nde bayokanaka yango. Lelo bobebisi bana basi, bana basi bakomi mabe. Basi mosusu babebi lelo mpona mibali, mibali mosusu lelo babebi mpona bana basi. Ngai aloba yango, nazalaka clair. Mobali mosusu aye apesi yo confiance, oabuse na confiance na ye, ayini basi nyonso tu. Nabeta lisolo ya mibali ya poto a eza mpe ndenge moko na basi mosusu, apesi yo confiance e yo osaka na biso mwasi so olingi mo international natiaka code ya tokóma na fidélité moko, otindanga te respect moko, nakobebisa na motu nazalaka na, na Lwanda mpo nazalaka na fidélité na motu nanga poto. Soko nzoka moto ya poto ozwa ndenge yo ozwela ye te, soko na oyo bino kosala bachroniqueuse. Nga nayebi ke vie wana epuis akoma kogrimace bango, ayebisi bango so osakani na nga na publie yo, osakani na nga na publie yo. Ayeba ye mpenza ke nde na oke kini boye. Épisode na nga, prochain épisode na nga eza mamu. Papa, ata ndenge olanda nga boye, solo bio na osukisa mamu, osukisa nga te. Mpo na osukisa nga te, mpo nga nayebi mobali obala nga te. Na olingo kaka. Mais so oyende sikoyo na baventure, ntango homme intérieur aosanti ke moto aye na baventure, oke na yo, oke na yo, oke na oyo, mpo yo moko omonaka tosalaka baventure na baventure, mpo mwasi ayebaka moto obale te. Toleka na tv mpo tozala bien, toleka na tv mpo tosouffrir te. Toza mpe bamama, toza na bana. Mwa bato tobwakaka mwa moto mpo ozomona nga olingi okóma ya nga, tobengaka bino mpe lokwa baprime avant salaire. Echoke motu te, mais c'est ça. Parce que soki nga na odeya toza bien, otindelaka nga mbongo mosusu, nga natouchaka les 5, yo déjà moi avant salaire na nga tozalaka no bien, otindeli nga mwa mbongo les premiers ou bien les 31, esala nga déjà bien. Toyambaka bino na motema mobimba. Chroniqueuse aza ndumba te. Yo nde bulu oyo oyelaka mwana mwasi wana, bokoba koya mabe. Tozwi sikoyo mayele ebele, baye kozwa mayele na baene na bango. Ntango akomprendre ke yayaki ngai nasamboki mpo na biloko intel nde naobeta ya bien sola ndeko mobali. Ndeko aye mpenza o abenganga mpenza mamu nde mamu yo ozalaka na grand frère no pona ya grand frère na nga, tovoyageaki, tovandi tolie na kapela, tovandi tolie place boye, tobengaka anabimisa grand frère na nga, apesa biso na transport na tia ye boye. Grand frère te, mobali na nga. Toke mpe mpo nayebaki deja mission de service na ye, eye kaka azwa nde nga. Sikoyo bajournaliste nyonso ntango bayambi ngai, tokenda conférence de presse ya papa moko boye ayaki mpo asala candidature na ye ya présidence. Ntango tokei na conférence de presse, bajournaliste nyonso bakomoyebisa nga mamour aya na moto moko boye ayaka na bambongo, apesaka bato bambongo. Mamour, yo oyebi ye te, yo oyeli osika ndenge eza bongo. Abi nzoka ngai asi nayebi ye mpe asi aluki nga deja. Bango sikoyo bakoyeba te ke ngai nayebi ye. Tala yaya wana mobali nde toyoloba boye kona obeta lisolo ni a oyebaki eza ye mpo tosola na biso na otanga komona te mpo na respect na ye. Abali 5 femmes na RDC. Sikoyo lelo so oyeli bakangi yo mokanda to mokanda ebebi yo na poto, oloba basi ya Kongo baza bandoki. 5 femmes asali bamariage oyo biso toyebi, y compris 3 chroniqueuses, 2 ya politique oyo basalaka politiki, bajournaliste basalaka politiki, bayebana ye na bango te, baye oyebana kaka na baconférence de presse nde tobetaka masolo. Oyo amamuka ye na profil, oyo amamuka na profil, oyo amamuka na profil. Via ya nayesi na tshombo te, nazwi telefone nanga na bomba, naza Samsung, nasalelaka nango la ye moto apianga abi na nga aza divorcé. Ntango nga nakoti na telefone namanyola, nakimona masolo ya mwasi, nzoka ezalaki telefone ya mwasi na ye atindelaki leki na mwasi, akosa mwasi na poto ke ebungi. Est-ce bino bosunga biso? Nga na ye na télévision te mpo na etale vie privée na nga na ye mosala. Soki yo olingi nga na mosala na nga, pesa nga valeur, pesa nga respect na nga. Nga basi na mosala oyo atikisa ye mosala, abi nasepeli na yo, me nga nasepelaka mosala oyo te, mpo ebele balobaka ke boza kaka bandumba, boza kaka bato, boza nini. Lokola na na contrôle na yo te, ifo sala nini? Otika na bango. La cadette, je le salue. Mwa mwasi wana azali guerrière, aokota makambo ya mozito, aokende makambo ya bamartin Fayulu aokota, me mobali atikisi, alobi moi je suis homme de Dieu. Na kati ya États-Unis, la cadette ana ndako bien na bana na ye. Vini ezanga suka, ezala mosala oyo na osala oyo, fo tozala na bato baya pembeni na biso, bayekola, bayekola mpo biso toleka bango batikala. Nayebi ti jour mosusu jemida oyo natali a palais na biso, nazalaka awa, nakoma deja madame Kingani. Bino nde oyo boyaka kolinga bajournaliste, boyaka deja na esprit ke fille andumba. Yango moni ebele bayaka, soki oye okuti fille mo aza sérieuse, okati ocréele eloko moko boye mpo okata, mpo comprendre déjà ke oyo moto ya théâtre, namonaki moto ya maboke, namonaki aza ndumba. Fille oyo nakutaka ye boye, nakutaka ye boye. Yo so omoni bachance bamama na biso, bamami lela bazwi na télévision, boyoka mobali nini aleki na tv to motu nini alobake nasambwisi mami lela? Ese bamama na biso basalaka bavi te? Bamama na biso bazalaka na barelation te? Nous les jeunes d'aujourd'hui tosungana te. Nga na obandela oyebisa bino ke eza na chroniqueuse moko te aza ndumba. Tango yo ye pa fille oyo ya boye soki okendaka epa ba oyo wana bazalaka balali na nini eh, kutu ngai bo wana deja omwana identité ne yango wana tokozwa mpe moto wana totie na gemidor eya mabe te biso olingi chaîne na biso etekama tokotia ye mpe akoma oloba te eh, mwasi basalaka ye boye mobali bazongisaka ye boye enteli basalaka ye boye eh, masolo ya mikolo tokotia ye ntango yoki mpe masolo ya mikolo kosangisa na mamour te kosangisa na temuka te est ce que yo approche temuka yo olingana na temuka mpo comprendre ke bajournaliste ya gemidor baza bilanga nde bolobaka eh, baa bilanga babos na bango okosi notre boss abengaka biso bana aza papa na biso ana mama na biso boyaka na ndenge ya respect okokuta biso na respect mwasi moko te ayebaka mobali akobala ye nzambe royaume na ye mabombami na ye ezalaka ya kobomba makambo ezalaka ya kobomba okoki mpe koyamba mosusu mpe mobali na ngai aza ne kaka na kati ya chaîne na biso mbala mosusu mpe tokoswana manka ye respect nzoka ye nde moto oyo nzambe atrasaki na suka tokosuka ayebi nde nini tokobonga donc vie ya mwasi mwasi ayebaka te yake pa mwasi na respect respecte mwasi yaya so comprendre ke na vie na yo na poto na na relation na nga na na makambo na nga oke kolinga mwana mwasi ya bato mpo obebisa réputation ne mpo na nini biso basi towana biso kaka nde boloba na biso septième bete après le crapaud bo tokoma otelemela yango non parce que bino mpe tobengaka bino ba être faible parce que so tozongi kaka na bible ngai bayebisi ngai naza soumise yo bayebisi yo aimez vos femmes seke bayebaki ke bino baba infidèle yango alobaka so obomi libala no mpo oki mobali no alingi mwasi libanda te libala ezali ya yo te epuis soki mwasi ya libanda ye abotoli yo libala yebake na destine na nzambe na plan nzambe ezali libala no te uyo moko ye makambo yo bando asala na libala nzambe asengaki eya ekombwama wana ya makambo mosusu ye boyebaka yango kende toyaka toyaka koluka ndenge na ye awa nayebi moto akobala nga te auta na transport auta na tv auta wapi yo nde soki oye na esprit ya bien okuta nga na esprit ya bien bino basi ya tv bozalaka na ba 5 mibali si mibali yaya mwasi ayebaka mobali akobala te eza mpe na mibali mosusu aza si basi aopona mais faut tolobaka verité nakota ata na, na, na ndeko na ngai ndenge alobaka bokundola tokundola bosolo eza na batemp mosusu na baage mosusu tokómaa mpe na ba 4 mibali oui so abengi ngai na oloba yango verité nakosa te mpo naomona ke o oh, nana nteli nteli naomona nde naomona te nana nteli naomona te o oh. Naza na Steve mokonzi ya bazombo naomoni makambo ekomi okendela nga naopesa bolingo ya okenda nga eh, mama pardon eh. Pablo mwana malamu alinga nga tika nazwa nao Pablo eza mabe te bango nyonso babali nga te ya mabe ekomaka ke soki basi babali yo bahonore yo okomi kosala infidelité wana tokomi na kati ya péché nyonso ebaluka contre yo mais soki naza epa na biso j'ai aussi droit ya kotala nakopesa motema na nga na parlement européen justin bula me nzoka eza ye justin te eza justin te makambo mosusu ekebimela kote oyo tosola yango na mamour na okende na bokunda bosolo mpo ana tosola yango na mamour nazalaka mwa kopese tokunda bosolo ntango na oya na koloba mpenza toza basenti te biso mpe toza na mposa vie naye eluka mosala na nga mbala mosusu nde naza boyebi agenda na nga te yo yo olinga nga namoni aventure moko ezolinga eya obima na nga mpo na mwasi so nayebi biso tosala eh, asinati ese okolinga ti mokolo kaka oyo tokobala na yo obima na nga yo olinga yango me ntango na opesa nzoto na nga moins sérieuse elingi kolakisa nini yo moko na basentiment makanisi ya nguma oyo elobaka félix wazekwa mokwa bongo oza deya na makanisi ya nguma nabima na 5 chroniqueuse nayoka bango nyonso lobi nyonso na ndeko na nga mo glorifile je le sali bandeko na nga tosambela na bango azaka soki mwasi asengi eloko efa boya azaka soki mwasi asali bo matérialiste nga bi non mon cher peut-être nzambe akotiela mwasi avino aza matérialiste mpo yo obongisa ye nzambe adressaka mutu mobali akobongisa mwasi oyo akobala soki yo oyebela na ndenge asolo epa mamour ocomprendre ke mamour a méchante ocomprendre ke mamour mamour nayeki na bosolo tala boye tala boye lembisa boye sala boye sala boye yo okoedike mwasi no te okobongisa mwasi no te yo olingi kaka basalelo nyonso tu mais non bolingi bozwa biso ndenge nini nga leo natikala na biloko basouvenir eza mokolo ya libala na nga atuni e eh, bozali mwasi na mobali abala nga biwivie. Ba comportement osalaka na yango te. Tala tala na tandele mais lelo na mutu nalambelaka ye nkoba so aye kin. So aye kin abenga nga nkoba so olingi olia nkoba yebisa mamour. So oye ay papa de yo omona poto aye alingi alia nkoba eh atie masolo tolambeli ye nkoba. Mamour asala yango ata cuisine tosala yango na Gemidor. Bomona pe ndeni basala nkoba ndeni balamba nkoba ndeni ebima. Biso nyonso tokoma ba professionnel, biso nyonso tokoma ba lokuta. Likolo ya lokuta moko biso nyonso tokoma ba lokuta. Nga napesi yo nzoto na nga obenga nga moins sérieuse. Obenga moins sérieuse par rapport à nini? Yo nde oyaki na bolingo ya lokuta na vie na nga. Est-ce que nga na oyeba ndenge nini mpo na mwasi? Na oyeba ndenge nini ke yo yo okosa nga? Lelo ba chroniqueuse basambwe. Okendaka epai ya ba chronifuati to okendaka epai ba chroniqueuse to okendaka epai ba influenceuse? Okendaka epai ba nani? Nga lelo na osala tosolongo na mamo na ozwa divi eh. Mais mutu moko aleki oselo eh, eloko basalaka ngo boye basimbaka ngo osala ba 1 k ba 2 ba 3 ba nini. Bino moko nde bolingi bêtise mais bokosa bato ke bato balingi bêtise. Bino nde boye kobebisa ata ba concert na biso mosusu. Tobimi na ba famille quand même, toyeke pe mosala po tobokola ba famille na biso. Siko ntango bino boswi boye na makanisi ya bongo, ndeko moko amoni ke, eh, asu na patience te, eh, mamu tosolola yango efuta te. Nake na kuna nalobaka bêtise. Nake na kuna nalobaka ke mobali asalaka boye. Natie mo eloko boye nakotisi yo, epeze te. Naleki na télévision, ah, Congo eza pasi. Nayebi te soki Congo pena nayebi te. Malgré, eh, Nzambe azopekisa biso, tolobaka mabe mpo na mboka na biso, fo topambolaka, topambola mboka. Mais namoni bato mo boye, oyo kuna lili soso abimi, oyo kuna lili, lili gaz, naloba yango lili gaz, eh, bandeko na nga bo excuse nga ndenge alinga tolobaka mokinza. Mais batiki biloko ya bongo ezoleka parce que ezoleka na ba internet. Moto ya bongo pe akomi na succès, bayebi ye, akomi olia mbongo. Nga moto oyo natanga ye classe na nga. Nous souffrons. Arrêtez. Eza na bato basala ye théâtre na ina bazali. Eza na bato bayekoli théâtre pa pe ya mutu. Akepa mama Linga, akepa mama Shako, akepa mama Boye, akepa mama Boye neti pe à son âme ya mama na biso. Bayekoli ba théâtre lelo, mais baolela ngo mbongo te. Misu ba souffrir. Surtout ni ba mulumba, ba, ba mulumba nde bakenda kosala ba, ba reportage. Bayebi comment nzonzingi elekaka. Epezaka. Mutu mosusu azozwa journée na ye mobimba. Mais lelo boye bobenge bordel. Peut-être po apesa ye mutu mo nzoto na ye. Nous souffrons. Ba transport tobebisi po toke classe. Likolo ya mboka na biso etambwa na bêtise. To perdre ba crédibilité na biso. S'il vous plaît, respectons le travail des autres. Merci beaucoup. À nous revoir. Que le Seigneur nous bénisse.